Bandeko balandi masolo na biso totimola mbote bipai biso bozwami bozwi eh, lolaka ya kolanda mpenza basango na biso to mpe masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Solo tokosola na maye matali ekolo wa biso Congo démocratique, lolenge ekani maponomi ebongisamaki mpe eh, ti kuna seni abimisi molongi ya maponomi eh, Félix Tshisekedi. Solo toyambi lelo mpo ya bino évêque Pascal Mukuna, ye azali mokambi ya, ya église ya ACK. Évêque, mbote mpe boye malamu. Mbote mama. Tokobanda nani mpenza na kotuna motuna mpo ya koyeba bino ya église ya botali misala maponomi to mpe processus électoral, bomoni yango eleki ndenge nini na mobimba nango nyonso? Bon, biso ba ecclesia tozali na liloba na kati na Bible oyo ezali koloba que toute autorité vient de Dieu. C'est-à-dire que eloko ekoki kosalama te soki Nzambe apesi yango nzela te. Soki omoni moto akufi lelo, Nzambe apesi nzela moto wana akufa. Quoique tokoloba ndoki boye, soki Nzambe apesi nzela te, ata ndoki atelemi ndenge nini, ata nganga asali nini, moto wana akokufa te. Donc soki ezali ke maponami esalami et que moto moko abimi, cela veut dire que Nzambe aponi moto wana. Donc mpo na ntina biso tomoni ke maponami esalami na lolenge bato bazalaki kokanisa te. Bato ebele bazali koloba ke ekosalama te. Bato ebele bazali koloba ke trouble ekozali. Bato ebele, donc il y a eu beaucoup des histoires oyo elobamaki autour ya maponami et en fin de compte maponami eye kosalama na lolenge ya malamu oyo jamais nanu esalama na mboka na biso. Félix Tshisekedi nde azali molongi ya maponomi ya 30 décembre 2018. Bino boyambaki sango moye ndenge nini na ngambo na bino? Na kose répéter, lere baponi Félix Tshisekedi, biso ecclesia totraitaka avec l'autorité établie. Moto oyo aponami, toyambaki yango na esengo, toyambaki yango na maboko mibale, tokumisaki Nzambe ke apesi mokonzi ya sika. Donc ecclesia, nakoki koyebisa yo ke meme baoyo bazolanda ngai sikoyo, ecclesia azwaki acte, ecclesia asepeli na ndenge maponami esalemi na kimia mpe mokonzi abimi. Solo maponami esalemi na kimia, mokonzi abimi Félix Tshisekedi. Kasi eloko bayi mboka bazali kobanga makasi, Congolais azali kobanga ete tribalisme ekota nsima maponami oyo. Bazali komona ete bokonzi kokóma kaka na ngambu moko, na ngambu ya Baluba. Bino bozali kokanisa nini mpenza na ntina likambo li? Biso ecclesia tozali komona acteur principal bomona wana te, eza na bato oyo bazali dans l'ombre, oyo bazali kocréer biloko wana e lelo ezali kokota na kati na bato. Tozali kocondamner likambo ya tribalisme na lolenge na yango nyonso. Nakoki koyebisa yo mama, lelo ezalaki ya ke bato bataxe Joseph Kabila de tout et de rien, de tout et de rien. Mais moto bato azali komona lokola dictateur, ye nde moto mabe, azali kopesa pouvoir na kimia nyonso, soda na nyonso, mais na civil ya opposition. Quel miracle! Oyo eza likambo nano esalama te na Afrique. Mais siko trouble ekouta wapi? Puisque tokolobaka na ngambu ya oyo azalaki na pouvoir na kimia nyonso, alobi nga mpe nazwi acte. Mais même famille opposition babunda lisusu. Est-ce que Félix Tshisekedi akozala mpenza mokonzi ya bacongolais nyonso? Pouvoir ekozala monopolise te? Je ne pense pas, mama. Eloko wana il faut tosilisa yango. Ngai Bakoki kozwa ba images meme ya ba declarations na ngai eleka. Position na ngai ezalaka moko. Ngai nazalaki moko ya oyo azali ko condamner que tokozala te na ba bureaux partout, donc on dirait Swahili il faut e dominer. Na tango ya Mobutu il faut Kingwandi e dominer. Na tango ya Felix il faut sikoyo Tshiluba eya, Mwanetu eya. Je ne pense pas que toza na tango wana. Kasi tozo Nakoki kopesa yo meme image oyo makambo nalobi na kati na eglise ya ke tolingi jamais komona eloko wana ezali ko se dessiner na kati ya bato. Congo ezala liboke, Congo ezala moko, et bokonzi ya Felix Tshilombo Tshisekedi ezala ya lisanga ya bato. Congo e demarrer ekende liboso. Kobanga ezali ete bokabwani esi ebandi kobunda bipai na bipai na Bandundu, balingi baluba te kobunda ekoti na ntei ya bayi mboka ekolo ya biso Congo democratique. Bobangi ezali wana ebota lisusu makambo mosusu ya minene na ekolo ya biso Congo democratique. Mama ngai mpo na ngai naza ko accuser eglise catholique. Mpo na nini? Puisque eglise il faut azala na discours ya paix, eglise il faut azala na discours ya bomoko. C'est ça le rôle de l'église. Mais soki mutu ya lingomba azali koya, nayebi mutu oyo a gagner, nakoloba kombo te, nazosenga ye moko amizwa en charge, a revendiquer. Tu crées quoi? Parce que c'est ça le rôle de l'église. Eglise catholique elobi e posséder ba résultats pe kombo pe balobi babakisi pona koloba lisusu ete mbano oyo CENI abimisaki ezali bosolo te ya ba urnes na maloba eye babuki mibeko ya ekolo. Parce que eza mbala liboso na 2011 mo nini cardinal Mosengo alobaki likambo ya vérité des urnes. Jusqu'à présent c'est resté entre guillemets vérité des urnes ya cardinal Mosengo eyebana ti ti lelo. Pourquoi créer tout confusion na moment élection ezali? Et c'est toujours l'église catholique. Pays oyo toza nango ezali pays laïque. Catholique azali mokonzi ya Congo te. Eseni azali institution moko te. Biso toyebi que po tondima que Songolo nde a gagner, CENI nde azali kobima kotelisa biso kombo ya mutu. Elobamaki jamais que CENCO nde akoya koyebisa batu nani a gagner, nani a echouer. Kasi bosala eglise, bosala eglise na maye matali ekolo to pe bokonzi ya ekolo ezali nini? Nayoki bien te. Mosala ya eglise na maye matali Mosala ya ekolo. eglise mama, bato nyonso bazali kolanda biso na, na tango lokola oyo, eglise akozala na discours incendiaire te, eglise akozala na discours oyo ezali koluka euh, guerre tribale non, puisque na l'heure sikoyo eglise aza kotenir discours wana cinco bato baza na cité bazomona nini, bazotia foi na oyo bazoloba, bato baza na nsima ya candidat mosusu bakotomboka, bakoloba yoka ndenge bato église balobi. Est-ce que c'est le rôle l'église akoki kojouer na ntango lokola oyo? Je ne pense pas. Opposition na opposition, église akoki discours pesa moninga mbote, tour ekoya ekozala ya yo. C'est ça le rôle de l'église, sangisa bango. Mais na moment ozomona église ezosangisa te, église wana ezali kojouer rôle soit ya bato baza libanda mboka. Batindaki solo bato baye basengelaki kotala lolenge kani misala mpona ezali koleka na babiro ba observateur bazali mpe te na makoki ya koloba bosolo na maye matali mapono. Je ne pense pas. Un observateur okoki kopesa soki ozopesa nini, puisque ozali d'abord habilité te. Mama, d'abord CENCO ezali nini? CENCO ezali organisation interne ya église catholique. Eloko nyonso biso tozali koloba polele, l'état moto asali makambo nyonso oyo, puisque moke moke catholique, moke moke catholique, moke moke catholique. Il n'y a pas que catholique. Protestant azali, église réveil ezali, bamusulman bazali. Mais pourquoi catholique il faut azwaka le dessus? C'est pour cela à tout moment catholique crée des problèmes. CENCO ezali organisation interne ya église catholique. Oyo ezali na ndingisa te ya kokota maye matali politique ekolo. Lelo tolamuka CENCO, lobi tolamuka CENCO. CENCO c'est quoi? Shola alobi, Shola aza nani? Shole eza nani? Kasi na ngambo na bino bolobaka te mpo na nini? Bopesaka makanisi. Oui, olobi likambo ya bien. Oyebi pourquoi Senko basakani trop? Je pèse bien mes mots. Nako justifier yango. C'est puisque bazalaki koloba, bamoni mutu moko te azali koloba, bato nyonso bafandi kimia comme si bazobanga Senko. Alors nde epousse bango tokoma te na makambo nyonso oyo. Eveque Pascal Mukuna, donc mpo na bino opposition ya Cenco ezalaka mabe na maye matali ekolo ya biso Congo democratique? Mais mama nga nakoki kotuna meme bato ya Cenco que Cenco eza nini? Nakoki koyebisa yo que gouvernement mboka na biso moto amatisi eloko oyo. Amatisi yango ndenge nini? Puisque babengi bango, bapesi bango mission, boorganize, bosala boye. Mais na moment bato bakokaki kosala bango boye te, puisque ces gens mosala na bango ezali ya kokufisa bato à tout moment. Église aza na rôle oyo te. Toloba nanu ke Sengo atiaki ba observateur. Un observateur aza témoin te. Comment un observateur akomi koloba que nayebi candidat, nakoloba nanu te, et candidat ye moko amiyebi? Dans tout ça, vous criez quoi? Pourquoi cette confusion? Parce que dans tout ça, bazoluka te obe bosolo, koyeba mpenza bosolo, babimisa bayimboka bayeba bosolo. Mais bosolo wana, est-ce que l'église, c'est ça le rôle de l'église? Ya kokota na makambo ya politique na modèle wana? Qu'est-ce que vous appelez bosolo? Na ntango elekaki, ntango Cardinal Mosengo alobaki vérité des urnes, est-ce que apesaka vérité des urnes? Jusqu'à présent, qui connaît vérité des urnes ya Cardinal Mosengo? C'était seulement pour créer la confusion. Et aboutisaki na nini vérité des urnes? Na nini? Nde nalobaki likambo vérité des urnes, bato balobaki vérité, bazeli vérité des urnes, mais aboutissement c'était quoi? Zéro. Mais pourquoi église il faut créer toujours mouvement ya psychose, mouvement ya kobangisa bato, mouvement ya kocréer trouble, mouvement ya bato baswana? Est-ce que eza rôle église? Mais mpo na nini bino mpe na ngambo na bino bolobaka te, obe bozalaka kaka nyonso bondimaka, ndakisa mpenza nyonso bondimaka, bino bozalaka na ngambo ya pouvoir to mpe ndenge nini? Eloko wana nde oyo omoni lelo toza koyebisa bandeko ya Senko na ndeko Shole ke bomikosi ya tour oyo ekoleka te, puisque mboka ezali laïque. Loba na temps belge oyo église catholique azali kojouer rôle lokola l'état, mais na moment tozali tokotikela Shole na Senko basala de n'importe quoi te. Et maintenant que tososoli comment la machine tourne, ekoleka lisusu te. Toloba nini sikoyo mpenza na baoyo bazali koconteste victoire ya Félix Tshisekedi, notamment Martin Fayulu, Senko mpe bikolo ya bapaya? Bikolo ya bapaya, c'est maintenant que nous comprenons pourquoi président Kabila aboyaki baobservateur étranger. Na ntango wana bato bamoni ko ngire aza moto mabe, mais lelo nani azopesa raison te. Maintenant nous comprenons pourquoi Joseph Kabila alingaki ke mboka moko te ya bapaya efinance enene élection. Lelo oyo soki esalamaki bongo, nde lelo toza na trouble ya kosakana te. Nazali koyebisa yo, ntango élection esalami na France, Congolais nini anyataki wana comme observateur, comme témoin? Nani? Élection esalami na Rwanda. Est ce que batindaki batémoin kuna France ebongo? D'ailleurs bokokoma ngo na ndenge nini? Élection esalami na Rwanda, élection esalami na Uganda, élection esalami na Burundi, élection esalami na Tanzanie. Congolais akende kuna mpona témoin observateur? Yakende Congo ici, yakende Congo ici. Trump, le États-Unis, si réellement France Azo jouer role ya kolandela makambo ya élection. Mais fallait alandela nani na États-Unis? Puisque Trump azali contesté. Est-ce que France afutolaki ata mbanga koloba ata liloba moko? Yake le Congo. Pourquoi bazali na droit te ya koya koyeba mpe oyo ezoleka na kati ekolo biso? Biso toza na droit ya koyeba epai oyo ezoleka epai na bango. Mais cette histoire, maman, eza makambo sikoyo peuple congolais afongoli miso. Puisque l'heure bato ya pouvoir bazali koloba yango, les gens voyaient comme si baza kosala mpo na intérêt na bango. Tobundela ekolo, tosala de façon que Congo ezala souverain. Ya ni Michel afandi abengi moto et attention kuna bozoso mboka wapi? Tokobosana te tozali ba partenaire na bikolo ya bapaya. Mais soki toza ba partenaire bakosala bongo te. Donc na minute biso tozali élection esi esalami, CENI asi apesi, on n'a pas besoin ya France alobi, on n'a pas besoin ya Belgique alobi, on n'en a pas besoin. Soki France azalaki na candidat na ye, soki Belgique azalaki na candidat na ye, aussi longtemps que CENI asa se prononcer, c'est fini. CENI se prononcer, mais la Cour constitutionnelle kuna mpe procès ezali hein? Tozozela ezali surtout ya mboka na biso, tozozela eloba, mais non pas France, mais non pas Belgique. Tozali koyebisa bandeko ya CENCO soki bazali en contact na France, basala contact ya makambo ya Nzambe, ya makambo ya Nzambe ya koma bakotinda ba prêtre na France bakende soit komatisa mwa niveau na ba prêtre oyo ya kuna, mais pas na makambo ya mboka. Babomisi bato dernièrement le 16 février, bato bakufaka na nzela catholique. Dernièrement bato bakufi à Saint-Sylvestre, il faut protéger. Bazozwa bandimi na l'église, bazokotisa bango na nzela, bakufi, babengi ba martyr. Mais biso martyr côté catholique esuka na bakanja. Martyr ya catholique ya suka aza bakanja. Mais nyonso baza kobakisa, bazobakisa pamba. Il n'y a pas martyr na ba marche, si ce n'est que bakanja oyo akufelaki chapelet, oyo akufelaki losambo. Mais en dehors ya bakanja, il n'y a pas, il n'y a pas, il n'y a pas. Tozosenga bandeko ya CENCO, CENCO efo ekufa. CENCO, tozosenga l'état congolais akotraite lisusu na CENCO te. Tozosenga l'état congolais même relation na catholique. Bazali mpe bacongolais, ntango bozali kosenga bango batraite te na nani? Mais CENCO eza nini? Biso nyonso toza na baorganisation na baconfession religieuse na biso. Ngai nazali moko ya bafondateur l'église réveil. Toza na organisation na kati na biso. Mais pourquoi CENCO fois primaire? Pourquoi CENCO fois primaire? CENCO ezali organisation interne ya église catholique. Yokanisi ke soki gouvernement ya mboka epesaka bango misala kosala te, nani ningaki basengo nde ozomoni lelo lokola oyo batombeli bango nde omoni France akomi korecourir epai na bango. Tozobare chemin, CENCO il faut ekufa na niveau ya kotraite na l'état. Ça en tout cas c'est fini. Sole bas'occupe na bamesse na makambo na bango, mais pas ya toza na ba procès verbaux. Non, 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 ça ce n'est pas le rôle de l'église. Soki boboyi mpenza église ya ekotana na matali politike ekolo biso, mosala ya église ezali nini? Appui nini to mpe soutien nini église ekoki komema na ekolo? Mama na ngai, naza koyebisa yo, bon, tika nasala yo mwa na retrace yo moke. Le 16 février, lors ya conférence nationale, yokanisaka baparti politique ezalaka te. UDPS ezalaka, MPR ezalaka, tozalaki na ba PDC, tozalaki na baparti politique ebele. Mosala parti politique, église akoki kozwa yango te. Banani bakotinda bato na balabala? Eza baparti politique. Mais l'église catholique s'est permis ya kozwa bandimi bakei kosambela. Mondimi aza na esprit ya kondimela berger na ye. Tolima na balabala, torevendique conférence nationale, bandimi na conférence nationale. L'église na politique, est-ce que bakoki kojouer role oyo? Bato bakufaki bibembe elali. Et après, l'église catholique ayaki koyokana na, na président Mobutu. L'UDPS ezalaka, mais bakreaki troisième voie. Mais bato oyo bokufisi, bokufisi bango nini? Dernièrement awa, oza témoin, il n'y a pas longtemps. Saint Sylvestre, Saint Sylvestre, Saint Sylvestre, eye lokola eloko moko ya église catholique. Et pourtant ezali ya ba parti politique. Babimisi bandimi bakufi, bazobenga bango ba martyrs. Baza ba martyrs te. Bauti koloba ke martyr azoka bakanja. Na lelo ozomona sikoyo role oyo eza église te. Na ntango wana bato bakangi kaka monoko, bato baloba eloko te, ata bamoni mabe baloba te. C'est puisque c'est l'église catholique. Donc vérité vient de l'église catholique. Lokola Seigneur alobi ke songolo azwi, donc église catholique nde aza na bosolo. Donc église catholique ata emoni mabe eloba te, ekanga monoko. Mais nani akoki koyebisa yo ke église catholique azali à la base ya makambo ebele? Je le dis bien, soki amoni likambo aloba te. Likambo nini? Likambo ozoloba wana ezala na droit ya koloba yango. Lokola par exemple élection esalami awa, yebisanga role ya église catholique na likambo élection eza nini mpo na bosolo ozoloba? Puisque nauti koyebisa likambo ya vérité des urnes ya cardinal Monsengwo, esukaka wapi? Mais sikoyo bozomonte. Mais nga nakoyebisa yo, nga nazali na information ya communauté internationale etindeli église catholique baappareil ya communication 40 000, ke tozali na baobservateur 40 000, tosopa bango partout. Nga nakotuna yo, pourquoi communauté internationale etindeli église réveil 20 000 après communication na baobservateur? Mpo na nini mpenza likambo wana mpenza elobami mpe ebele? Est ce que ezali bosolo, Pascal? Oui, pourquoi pas? Après déjà Yoka mama, nga nakoki kobisa yo que tout ce kozomona climat, c'est pas église catholique aza kojustifie parfois oyo bapesi ye. Na kotelema na contestation. Bien sûr, soki ezali ke bato bazotraite na bato, qu'est-ce que communauté internationale a à voir avec Cenco? Toloba nanu, communauté internationale, pourquoi balobi baprotestant te? Pourquoi balobi église de réveil te, balobi bamusulman te, balobi bakimbanguiste te? C'est Cenco. Pascal Évêque Bokola, ozali mpenza mosali ya Nzambe solo na ozali koloba ezali bosolo? Nazali koyebisa te mama, église catholique abima na makambo ya politique, bajoue rôle ya église. Ce n'est pas qu'à tout moment il faut bango bajoue kaka rôle wana. Église catholique ebundisi Mobutu. Biso tozomona ke na ndenge baza besoin na quelque chose, bazocréer bras de fer, puisque vérité des urnes esukaka na nzela. Comment esukaka na nzela? Mpo na interrogation, Mobutu akangaka te l'église mpo na nini? À cause ya ingérence. Kabila le père aye sukasuka, l'église catholique abandaki guerre. Kabila le jeune aye et il a fait ça avec l'église catholique. Mais Félix aye, nano abandi mosala te mama, l'église catholique se lève encore. Mais finalement, vous êtes au service de qui? Mokolo nini église catholique akotika mpe ke no kimia ezala na mboka? Quelle est cette église qui combat la paix ou azo combattre l'unité? Ozobisaka likambo ya tribalisme, tokoloba lelo na ezala na base ya tribalisme bayilo? Je ne pense pas, puisque soki moto azoloba ke nga na bino ya gagné, naza na baposo ekokani te na oyo ya CENI, bon, nakoloba te, ye moko mise en charge. Ozotinda moto na nini? Na kanda? Ozotinda moto na haine? Bango baza na nsima na ye, bakosala nini? Bakosala oyo basali, attaquer maintenant le baluba. Le discours vient de qui? De clergé, l'homme de Dieu. Moto azwi rôle na ye en tant que berger ou pas? C'est l'église ou mouvement mystico-religieux. Nous devons quand même nous dire la vérité en face. De façon que bandeko na biso bachange position na bango. Trop c'est trop maman. Trop c'est trop. Na cour constitutionnelle kuna mpe dernier virage ezali samedi soki eh, cour constitutionnelle ezali mokano ya koannuler l'élection. Omoni biso makambo esalema na mboka na biso, cour constitutionnelle ezali moko na institution ya mboka. Toza nango na likambo te, tokolanda oyo bango bakoloba et non pas les Français. Louis Michel a dit makambo eleka na kuna na Belgique ebele ebele asilisa yango. Ndenge tozoloba na France, gilet jaune azali kosala makambo ya kokamwa. Quel termine d'abord oyo ya bango? Mbala suka ya masolo na biso ya kolomba lelo, kasi tokosilisa te mpona kolobela mpenza Joseph Kabila Kabange na motuya nini atikeli biso to mpe tosimbi pendant ye azalaki na bokonzi. Joseph Kabila Kabange nasalisaki na priere ya kosambela mpo na eteni na ye na libota na ye. Elekaki bato nyonso balandaki mama na motuni otuni ngai, nazoloba yango te puisque otuni ngai, puisque toza na plateau. Bato balandaki bamonaki na nini Joseph Kabila apesi leçon na Afrique. Congo te, apesi leçon na Afrique. Président moko te Afrique. Joseph Kabila atikali modèle, atikali monument. Ngai nayebisi bato ke basala ye monument na moment aza nani vivant. Joseph Kabila atikali lokola père ya démocratie. Joseph Kabila atikali ambassadeur ya paix ya place trouble ezali Congo. Atindi mutu, c'est Joseph Kabila, puisqu'il a enseigné par les actes ya nini militaire, la police, l'armée, tout mbongo aza na yango, mais azongi bapouvoir ekenda maboko ya civile ya opposition. Kamata Afrique centrale, baluka esalemi wapi? Joseph Kabila et glissement alingi achanger constitution, et pourtant que Joseph Kabila azalaki na likambo ya kochanger constitution te. Joseph Kabila azokosi élection ekozala te, défi aza te, akose représenter. Date ya élection epesami. Lokuta, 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 lokuta. Rubrique mosusu eye: machine à voler, machine à tricher, machine à voler, machine à tricher, machine à voler, à tricher et tricher na Félix. Awuti na position. Esika ya solo ezalaki machine à tricher. Lere toke na élection, totrouve kene eza machine à faciliter, ezofacilite bato mpo bavote, ce n'est pas tricher. Mutu wana, mama, nayebi te nani akoconteste ngai. Atikali moto akopesa leçon ya démocratie. Et pour terminer, tala ye, bato bazali kotaxe de tout et de rien tumbuka. Sikoyo nga nazotuna na opposition: est-ce que opposition bakolobaka, balobelaka peuple, ou bien ezalaka kaka nakende nazwa bon, nakende nga mpe nazwa pouvoir? Banani balobelaka peuple? Maintenant tomituna, puisque soki opposition balobelaka peuple, bandenge moninga azwi mbote mbote kende tolo ekoya ya ngai. Lelo bitumba eza na opposition na moment dictateur acédé, donc Joseph Kabila lomona. Matondi na yo Eveque Pascal Mukuna, tokomi mpenza na suka ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo. Otali camera, message na bayi mboka bazali kolanda yo na ba province nyonso ekola biso Congo démocratique yambo tosukisa na mokuse mpenza. Message mama ezali ya ko remercier d'abord Joseph Kabila na oyo asali, merci beaucoup mais pona elekani na kimia contre toute attente, otikali monument, otikali père ya democratie. Nzambe na biso abatela yo na libota na yo. Tozali koyebisa peuple congolais qu'il est grand temps ya peuple congolais afongola miso. Role ya Cenco il faut ekufa na mboka na biso. Shole na Cenco tozali koyebisa bango que batika nyonso bazosala contre mboka. Tozali kosenga l'etat congolais a traiter lisusu na catholique na façon bazali ko traiter na ye te. Ba confession religieuse eza ebele, ba pasteur bazali pe oyo basi batombwami ya pake jole na bato na ye de façon que mboka ezala na kimia en meme temps bazo suka na ba pays etranger batika Congo e decoller batika batika. Matondi na yo Eveque Pascal Mukuna. Ba ndeko balandi suka penza ya masolo na biso ya mokolo mwa lelo ezali wana. Nga na bino tokutani na mbala sima. Botikala malamu.